Dans les Nazaréens TV, je dois parler. Il faut na loba. Dans Nzambe, bana posa ya lumière, bana posa ya vérité. Or vérité eko bima na monoro nyamate. Pourquoi consécration ya pasteur eko kosalema en plein deuil? Dans la Bible, il n'y a aucune place où ils allaient démontrer noir sur blanc que bakoki ko consacrer mutu na matanga. Consécration, il y a pasteur Moïse Mbiye pendant les obsèques, il y a papa naye le patriarche apôtre Emmanuel Mbiye. De mon qui lorsque basali appel na pasteur Moïse Mbiye amata po ba prier po naye. Et lokwa liboso avant matin aleka ki na cercueil ya papa na bango atie loboko. C'est une révélation. Révélation izarana pa. Azana partie ya nzoto ya bomoto, azape la partie ya bonzambe. Consécration à Moïse Mbiye. L'esprit de l'homme de Dieu, le patriarche apôtre Mbiye, ezalaki présent. Et ezalaki na mystère on est qui sur le plan spirituel parce que l'esprit de l'homme de Dieu était vivant. Est-ce que ezalaki volonté ya papa na ye? Wana nde tokota lola te. Ozana kanda na bolo. Solo na liloba. Demona ki pasteur Denis Le Salika pe na écran loba que non na Congo awa basala nzambe ya solo bazaki. Mabe Denis Le Cézanine parce que bakosara peuple congolais makasi. Oh, ah bon? Ah oui, Denis Le si wamta lokuta. Na lo bango ngayo na lo bien. Tozonga na histoire. Esalinga pasi na lingu na lela. C'était betel wana tango batila ki apôtre Mbiye apema na kimia ba poison. Tango panzanaka. Bolandaka l'histoire te. De mon qui lorsque basali appel na pasteur Moïse Mbiye amata po ba prier po naye. Et lokwa liboso avant matin aleka ki na cercueil ya papa na bango atie loboko. C'est une révélation. Révélation izarana. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazareth. Pamboli oye mona na katempeni mama kantelobi kolapye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi Et Fada, thank you Fada, cher ami fidèle internaute, balandi nyonso toujours aux alibako qu'on a vu sur ma 4e émission Nabino Table Sainte où ils a présenté par votre MD serviteur Dadi Moukoya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne Les Nazariens TV. Je dis un grand merci l'équipe Les Nazariens TV. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour la confiance au Pessinga. Je dis aussi un grand merci à Yves Oazan ma caméra. Merci vraiment pour l'image Ozo Sala et Kitoko. Et puis je dis un grand merci à Alain Oazan à Régie Meskozali. Bah, merci Belé. Le lot table sainte dans un moko yaba évangéliste ya mboka na biso na kombo ya bienvenue biano wakapinga yende tozani na kati ya émission o azam mbalani ya libuso ya koleka na chaîne na biso Les Nazariens TV yende to soigner par rapport ya consécration ya pasteur Moïse Mbiye.
zonga la veli. Ok, donc à Roland. Nazokatela nzambe losako na se siko. Tozokata losako siko kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozosonga siko, tozosonga. Tikela katela. S'il vous plaît, Olingi lipan, Olingi kopot, Olingi mosala, Bona nini. Na kosenga na Yves waza sima ya caméra, fond la caméra, na présenté bino invité na ya moko ya lelo. Bonjour évangéliste, bienvenue bien au Wakabina. Bonjour Daddy. Santé de... Dieu fait grâce au rythme du pays, mais Nangolo naye, toujours vivre toujours na katia bola munaye. Ça va. Ok, moi, le gentil Rosani par rapport à Yambano, le bossa les Canadiens, les Nazariens TV, par rapport à Bato Bazuli Bakou, Yakulanda, on a quatre chaînes, le gentil Rosani. Je suis vraiment ravi, Yakulekana, les Nazariens TV. Et c'est un ordre de sous ma casse parce que je dois parler. Il faut na loba. Parce que Bato Bazolanda biso bana Nzambe, bana posa ya lumière, bana posa ya vérité. Or, vérité, eko bima na monoro nyamate. Mais vérité bimara na monoro moto o azali image ya Nzambe. Voilà pourquoi Nazan et Sengwa ya ko apporter pe ko annoncer vérité. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu to kota vraiment ba mort na la CGO to kolbela mukoye na mukolo ya lelo par rapport à consacration ya Moïse Mbi. Ouais. Est-ce que ça et kokiko salama ba consacrer moto na matanga cercueil mpanzi koto ba ça service ya consécration. Est-ce que ça kokiko salama? Merci beaucoup pour la question Anna. Et ça peut-être question, je ne dirais pas qu'ils allaient peut-être, mais c'est une question générale. Oyo bateau, la majorité ya bateau. Oyo nga personnellement, nazo situé bango na kati ya ignorance. C'est la question majeure au bateau baza ko se poser. Pourquoi consécration ya pasteur et ko salema en plein deuil? Pour nanité bazela ki bakunda après la sali consécration na ye. Ba miso ba ke plus loin ko loba na se ya ignorance na bango, ba ke ko loba ke c'est que ezali diabolique et démoniaque. Mais nga na ko répondre. Soki ba koki ko consacrer moto na matanga. Déjà dans la Bible, il n'y a aucune place où ezali ko démontrer noir sur blanc que ba koki ko consacrer moto na matanga. Ezate. Mais consécration, il y a pasteur Moïse Mbiye pendant les obsèques, il y a papa naye le patriarche apôtre Emmanuel Mbiye et Amabete. Pourquoi et Amabete? Makambo ya Nzambe eza makambo yo bazwaka ngo na ndenge ya molimo. Makambo ya Nzambe eza makambo ya molimo parce que Nzambe na biso aza Nzambe ya nzoto te. Bible dit Dieu est esprit. Si soki Nzamba za esprit, c'est que makambo na yo nyonso avant et comme physique, il faut premièrement et banda spirituel. Wana faut ko yeba. 1, de 2. Est-ce que tango babe de monaki lorsque basali appel na pasteur Moïse Mbiye amata po ba prier po na ye. Et lokwa liboso avant matin aleka ki na cercueil ya papa na bango atie loboko. C'est une révélation.
révélation par rapport il y a ndenge alikani na cercueil il y a papa na nazo répondre yo dans la Bible au moins Bible yo eza koko na ngate mutakoma yango eza pe ba koko ya batu oyo baza na ignorance tende ba koma Bible c'est la parole sainte de Dieu dans la Bible me dit ezotalisanga mwana moko akufaki un jeune homme bazwi nzoto ya mwana mobali wana babwaki ye Bible so ba mwana mobali wana aroule ate kotuta mikuwa ya mosani na Nzambe mwana mobali wana asekwaki azwaki bomoi. Je me suis posé des questions. Mutu oyo akufa peut-être bamemaki ye na bahôpitaux azwaki lobiko te peut-être balukaki mécanisme nyonso mpe basolution nyonso mpo mwana mobali wana asekwa mais asekwaki te parce que koperde moto oyo aza na age ya kosala makambo na vie eza eloko ya pete te soki motu nde oza jeune boye olingi okufa to okufi bato soki balingi oyo bakosala solution bakoluka bamoyen tout mpo ozonga na bomoi nde mpe balukaki mpa mwana mobali wana selo bato azwaki lobiko te oni mpesi mwana mobali wana asekwaki il y a aucun prophète oyo ayaki mpo asekwisa ye mais ntango bazwi nzoto ne babwaki na libulu nzoto ne ke kotuta mikuwa ya mosakoli mwana mobali wana asekwi nazotala biso mikuwa wana eza ya moto oyo aza na bomoi te oyo asi akufa atuti mikuwa nzoto ne ezongi na bomoi. C'est pour te dire que mosali na Nzambe aza na parti ya nzoto ya bomoto aza pe na parti ya bonzambe. Consécration à Moïse Mbiye na bato basa na révélation l'esprit de l'homme de Dieu le patriarche apôtre Mbiye ezalaki présent mais son corps était absent. Nzoto mosali ya Nzambe ezali nzoto ya n'importe qui te eza nzoto oyo eza kanda ozo ba consécration eza nzoto oyo eza sacré eza nzoto oyo eza consacré et ezaki na mystère wana esalamaki sur le plan spirituel basalaki yango na matanga consécration esengelaki esama na matanga parce que l'esprit de l'homme de Dieu était vivant. Est-ce que ezalaki volonté ya papa na ye? Oh ozongisi yango lisusu. Est-ce que ezalaki volonté ya papa na ye? Avant yo oyo ba volonté ya tata na ye na hôtel so eza ba volonté ya Nzambe tozonga na makomi. Oyebeza na pasteur moko oyo bato bele bayinaki na ville ya Kinshasa aloba te aoloba te ya aucun Congolais akota lola. Obi pourquoi alobaki yango bato bafingaki ye alobaki te que Congolais na motu na poso moyindo non alobaki Congolais na état d'esprit alobaki Congolais sur le plan mental alobaki Congolais sur le plan ya motema. Congolais, le Congo c'est le seul pays où te diabolisera nyonso. Le Congo c'est le seul pays où ba pasteur nyonso bazé levé bazé ya satana. Amen. Le Congo c'est le seul pays où bato nyonso bazé béni bazui mbongo na kisi. Le Congo c'est le seul pays où bato ba mona makamukaka sur le plan négatif. Tout le monde a ramakamanga mabe, mais c'est quel pays? Na lobi yango pe na soutenir yango mais na lobi te ke tokota lola te nga na mon Abraham et non lelo mabozo tala na bonde non mon Abraham l'homme de Dieu non mon Abraham non kota lola mais ceux qui tozo demeurer kaka na motema mabe ya kotala ka place nyonso esa la mabe wana nde tokota lola te za tozo misono na makomi. Ah, Nzambe, Congo, Kobota ma Congolais a passé. Exode chapitre 13, hein? Chapitre 13. Après Tokena, Exode 30. 13 verset 1 Tokiti. Bible, je lis au nom de Jésus. Oh, Wanakanda, le Bamen, je lis au nom de Jésus. L'Éternel parla à Moïse et dit, consacrez-moi tout premier-né. Tout premier-né parmi les enfants d'Israël. Wana suki na wana. Obi nzamba zo bana Moïse alobi
zo bana nyonso ya liboso consacré na bango. Sur le plan physique, bato bakoluka bana ya liboso. Mais Ancien Testament, ezaki image ya makambo oyo ezoya na Nouveau Testament. Première né au Bible ezoloba awa ezate mwana oyo abimi na mosopo ya moto liboso non. Première né au Bible ezoloba awa ezali bato baza na maturité de 1. Ezali bato bazo comprendre makambo. Nde bango na ba première né. C'est-à-dire que okozala na kati ya famille, oza mwana suka. Mais ceux qui ont comprendre makambo na kati ya maturité, mbala nzamba za ko placer spirituellement comme première année. Ya ba makambo comme la Joseph. Ana ba ya nzamba ponier parce que ala na révélation mususu. Ya ba makambo comme la Jacob, Esaü yaya. Oyebelo nini? Zana zonga nana parce que il faut ne faire comprendre bien le mot. On dit pourquoi bénédiction il y a Esaü qui n'est pas Jacob. Esaü parce que Jacob Nalibumu ya maman azaki déjà choisir comme première née. Maman yebaki yango. Yango luka ki Jacob a bénédiction. Tout qui ne suit qu'on a Exode 30 parce que tant vraiment zate peut évoluer. Exode chapitre 30 verset 30. Je lis au nom de Jésus, Bible lobby. Tu oindras Aaron et ses fils et tu les sanctifieras pour qu'ils soient à mon service dans le sacerdoce. Au moment awa, n'a pour répondre à Batunion sur Obazomona consécration à Moïse Mbiye et à Mabé. N'a pour répondre à Congolais. Oyo batia point que Mosali na Nzambe soki aboti bana na ye bako travailler na sacerdoce te. N'est qu'on répondre bango. Baza na ignorance. Batan na Exode chapitre 30 le verset 30. La Bible nous dit Nzamba zoloba na Moïse. Tu oindras Aaron et ses fils. Na lobi ils ont français ils ont bato comprendre français te tonde papa nanga Yves. Ça veut dire que non. Tala ba fils soigné ça ba fils spiritualité. Ezabana oyo Aaron azalaki na mwasi aboti bana babimi na mosopo na yendenga apôtre Mbiye aboti Moïse Mbiye aboti Lydie Mbiye on dit ba remplacer. Nzambe nde tala ba ancien ba banana ba église. Yo me mangana ba ancien na no me na parole de Dieu. On a posé tout ça la débat on me liloba. Non, c'est normal. Ah, c'est normal. Ancien Testament. Et la parole de Dieu, répond Soubino. Ancien Testament, non, la parole de Dieu doit être consommée en totalité. Surtout ils ont consommé le Nzambe en partie, c'est que le Nzambe té. Le Nzambe et ça le consommer et ça va consommer en totalité. Cela veut dire Nzamba zoli yeso fona ba yekolinaye. Azuli pas après si bango. Alors bien manger ceci, c'est mon corps. Asuki wanate, azu vin après si bango. Alors bien buvez ceci, c'est mon sang. C'est ça la parole de Dieu. La parole de Dieu est en partie à Nzoto qui est l'Ancien Testament, et c'est la partie à Molimo, qui est le Nouveau Testament. Ce qui est le Nzambe, il y a lipa aux joavités. Pour aux joavités, il faut bâtir la maquila. Manger la chair et l'esprit et le sang. C'est ça la parole de Dieu. L'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Dans la Batoubassou Moukara, sur ma parole, ne retranchez point, n'ajoutez point. Donc, ne pesa melio consommer en obongo. Ancien Testament pesa le bananzambe. Awa Bible zo ba ke nzambe azopona Aaron aponi na bana na ye biologiquement parlant. Moïse pakola bango mafuta. Basala musala na nga ya bonganga. Si ko soki lelo nzambe aponi na kati ya libota ya patriarche personnel
aponi mwana ne moko salela ye asumuki wapi parce que banda pe na biblette et asumuki ta so bino ba congolais ba osala ngo péché pour ne pas banda na biblette ba répondre na pe ba me ba verset bango oyo il n'y a aucun verset dans la nation Nzamba alliance nanga bolenge en témoin. Il n'y a aucun verset où ils ont le baquet pasteur au benami moi na ya ko comme pasteur te le ko la yo exact ce que ça ba le calé nazaréen ba répondre na comme dans la Genèse c'est une apocalypse et ça na verset mon côté et so peksa ba na pasteur ba ça le nzambe le roi tata na bango na sacerdoce et athée. Mais il y a un verset où ils ont ça là que ils ont le bananga que pasteur à cause de la tête mais moi n'en ai pas celle dans sacerdoce et c'est belé mais où ils ont contredit et athée pas Lucas de Genèse Apocalypse bah ya bah pasteur au YouTube comme ça bah pasteur boya bah prophète bah comme bah prophète na YouTube boya nous sommes enseignés bah prophète Girardin bah biso nous sommes enseignés YouTube les à la tête aux alades bien enseigné. Mais après pasteur Denis ça va. Au sentier différent c'est là bateau yambara. Oh l'homme de Dieu. Tout sur l'homme de Dieu. Aux la canne dans la boule. Solo na liloba. Voilà, chers amis fidèles internet, on continue toujours dans l'émission la biso. L'homme de Dieu, prophète ou YouTube, bazali ba pour répondre. Mais tout le monde qui pasteur Denis les salika qui peut écran le bail que non na Congo awa basali nzambe ya solo bazaki. Oyebi ngai Denis lesi aza na mabe na ye aza na bolamu na ye. Ma belle Denis Cézanine parce que bah kosara peuple congolais makasi. Oh ah bon? Ah oui mais il m'a le bangot. Denis Lessi vieux au kosa peuple congolais makasi. On t'a le kuta. Non le bango ngayo na le bien. Bah kosa makasi. Il m'a fait pena boye escroquerie ne bimisi na poisa. Ah oui até. Ah, pour nous se racheter, bah tout le monde dit que na poita non nous vivons. Non, il y a ma kiti na ma mesa. Ah, atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. Na minito na kata bena katikata saka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, oui. Moi, je suis vraiment mingi. Mais je suis bino, moi, je suis dans l'agence Nazareth. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour nous cela susu. Kuna eza mambo mulongo te. Ye si a fouti mbongo kuna partir à Poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Dès qu'il n'a yebisi ngai mais na limité. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Maman yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareth ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakisi mikolo ebele awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà vous en avez. On a 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non.
Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça c'est du sérieux. Abandi ko poata. Si vous voulez côté mabé, côté papa Yves, quand tu parti monter émission, elle est kabongo. Si côté ya malamu de Nilesi, la ligne vie pour la sincérité. Denis Lesi a sincère. Au moins ba biloko Denis Lesi o sala, o za e mo na miso bato. Ba pasteur ebele ba o sala yango mais o batama. Mais nga préféré nga Denis Lesi ke ba o ba o sala yango o batama. Mais oui. Pourtant, on est au batama, on est qui n'a cher. Sanctifie-toi. Oh, Rabasak. On sait que je ma bé, mais on batama na sima par là. Non, préféré yotin. Non, préféré mon toi sincère. Denis le saloba qui est baba, bamela whisky. Baba ça va manquer on a. Bah est-ce qu'on a ayoba ya ouvertement. Si on yo linga muto ayo so vérité to linga muto ko so na sima sainteté. Mais cela n'exclut pas que votre pasteur Bazar, papa nangai, cité Bethel wana, tous on a une histoire. Et ça n'a pas si na lingu na lela. Cité Bethel wana tango batila ki apôtre mbi ya pe manaki me ba poison. Tango panzanaka. Bolanda histoire te. Et le panzaka cité Bethel parce que apôtre mbi emuna ya bando lingane ba makambu ya personnalité juridique. Abandon ya ba makambu ya représentant l'égalité. Alors que makambo nzambe za molimo o bonimbo meme biso l'état ne zala raté abano linga nini makambo nzambe za molimo yo kana yo représenter une égalité mais est-ce que le ce moi là comme représenter égal c'est que natali so ce que logo moko na répondre les nazaréens na répondre bible bibo jour moko je suis na baye kolinaye bazana na posa ya mbongo Jésus a yebisi moyekoli kende loba mbisi tango koloba mbisi ofungoli monoko na kati ya monoko ya mbisi okomona mbongo zwa mbongo wana keye kofuta paku apres bakisi ya nzambe eza ya kaisala eza ya ngana mitufani mpena na mituni malobi ke mais Yesu Christ aza nzambe aza moto ya molimo aza nzambe aza moto ya molimo mpona nini te asalaki ka miracle mbongo ebimi ndenge asalaki multiplication ya mapa na mbisi mais alobi na moto te ekende koloba na kati ya monoko ya mbisi bimisa futa pako c'est-à-dire ke nzambe na biso c'est-à-dire ke nzambe na biso arespectaka na balois établi ya mokili place nyonso te fo tomona spiritualité. Chaque chose a son temps. Il faut que ça la part des choses. Et ça n'a pas. Il y a qu'on respecter la loi où ils ont établi dans mon kilo. Le représentant légal, oui. Et ça, papa, niveau ya mité, maman, bébé pasteur, na biso bazala lelo, batu ba côté la biso poison l'église. Ceux qui représentent légal les athées. Bon, détourner c'était Bethel. Ok, voilà. Nzamba battre la rabiso, mi be européen mokili et battre la rabiso. Ok, voilà l'homme de Dieu. Tout voilà sous la émission na biso. Le basso est causé na par rapport à ma tout le bien na numéro contact sur pour ça contact ba cause on ndenge ngai elo on na ko loba na pesi non nzambe merci ndé na leki na émission oyo malgré vraiment tout ça ça qui moi un peu combattu côté courant tout ça mais tout passer message. Bon, tu nous as pour ça que tu as contact mon numéro c'est plus 243 97 60 37 626. Babengi naza sur WhatsApp. Tu as contact na bam. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Eza pe baliboso ya rolikate, a rolikal sousou. Vous êtes toujours na awa bienvenue biano les évangélistes évangélistes bienvenue biano. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. C'était votre MD serviteur Dadi Moukoye. Je dis un grand merci l'équipe Mobile Nazarien TV. Je dis un grand merci à maman Christine Kessier depuis Paris. Merci Ebele. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.
Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe, Nzambe na Isaac, Nzambe, Nzambe na Jacob, Ozali, Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC, Nokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, peuple croyant docile et social. Salina bokondia mboka nanga Congo, Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Koumanakana, les lots ont posé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabati, po bolingo ekangaki ye libumu. Bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutouma. Nzambe, Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi, Yondo zalaki na David, Yondo zalaki na Salomo, lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Okanaka. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC, Okanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamébi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24, verset 3, Kodambo Kanangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziami na Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, batika bayi baswani Congo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-Josée Ifoka. Lelo Congo ezwi mokonzi, oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, ndengo pakolaki bakonzi mafuta, ndengo pakoli mpe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50, nano asali 50 atandeli. Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo, Mwelamani. Mwambi William Tindwa Kapanda. Jacques Kangudia, Congo eza Mwambi wa Nzambi. Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Pasi na bino eza pasi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu.
Mwambi Jedeo Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani, Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona Bokondi Congo Afrika, Union Africa, yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo. Kasi oyo ezali kambo ya mabele. Célébrer. Ah, Mwambi Godempo, le roi de roi Jésus-Christ de Nazareth. Mwambi Tambuluko, Tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Mwenamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays. En nous donnant ces bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kandi lobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongwani pe